Fidèles téléspectateurs, suivez désormais chaque jour sur votre chaîne Bomoko ya Mboka, votre nouvelle émission Bonzambe na Bomoko. Bonzambe ya Bomoko est une émission de qualité, de distinction et de pure réalité religieuse. Est une émission bilingue pour permettre à toutes ces personnes de pouvoir capter le serviteur de Dieu qui par leur expérience vous parleront du Seigneur, qui par leurs expériences vous édifieront. Ils seront là, prêts à vous aider. Restez branchés, restez connectés. Chaque jour, vous en saurez plus. Soyez bénis au nom de Jésus. Wana ngonga na biso ebelemi ntango oyo tolandaka émission na biso wana tozopesa mbote na bandeko nyonso ya site na biso bomoko ya mboka nzambe wana apambola biso lisusu na mokolo ya lelo tokomi lisusu na ntango tolandaka oyo ezali émission na biso le pasteur répond lelo tozo kocontinue oyo ezali thème na biso la sorcellerie et les sali mais babongiseli biso lisusu su thème moko ya kitoko ya malamu mpenza yango wana tosengi na biso mpenza bandeko nyonso tose prépare tovanda na esika moko tobenga bafamille tobenga bandeko tutu kotalisa bango ke émission ebandi makambo malamu ebandi makambo ya kitoko ezali moto kobouge te parce que nzambe alingi apombola biso akota na kati na mabota na biso na kati na babiro na kati na bandako na kati na bamituka wana tozokolobela thème ya malamu oyo mosali na nzambe le pasteur Alain amemeli biso les réclamations et les lois dans la sorcellerie donc euh, eza makambo ya kitoko ya malamu wana topesi mbote bonjour pasteur euh, bonjour l'homme de Dieu boni bino mm, kimia par la grâce de Dieu mm. boni santé ya église par la grâce tozobundamuna par la grâce de Dieu totiki maloba na mboka na yo tolingi mpenza ozwa temps ya koexplike biso mpenza makambo nyonso ekozala malamu mingi me ekozala mpe malamu mpo yo otambolaka mpe yo moko te avant ya kokota na kati na mozindo ya makambo yango kopresente biso mpe bandeko oyo otamboli na bango euh, comme d'habitude l'équipe euh, ezo changer te ba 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 voyant héros baza wana comme d'habitude toza na l'homme de Dieu qui est aujourd'hui comme euh, notre journaliste l'évangéliste Jadon Ngouza que vous aurez à suivre dans les jours qui viennent na mopanzi na nga toza le chef d'état-major notre berger Trésor Sombola il est là euh, tozoyebisa bana nzambe soki ose trouve na nécessité babondela mpo na yo bakota mabondeli mpo na yo mpo mona loboko na nzambe je crois il a toute une équipe qui dirige notre bien nommé benga à travers banuméro ezoleka na se ya baécran l'équipe est là disposée mpona korépondre na bapréoccupation na bino kokota mabondeli kotrouver solution mpona ntina na problème na bino à part là nous avons notre bien nommé le, le berger david kilala euh, moto ya bayele ebele moto ya connaissance ebele vous aurez aussi à le suivre na ba prochaine émission où on aura expliqué oyo nzambe atia comme dépôt na kati na bomoi na ye oyo nazalaki nango pour la présentation de la journée d'aujourd'hui en tout cas merci beaucoup wana tomoni lelo thème ya makasi sususu thème moko ya malamu oyo na nzela ya molimo na nzambe bolambeli biso awa les réclamations et les lois dans la sorcellerie donc euh, nayebi te makambo nini nzambe abombeli biso kuna wana maloba mpenza na mboka na yo euh, merci beaucoup euh, je crois que tozokende étape par étape vraiment eza basérie d'enseignement oyo tozo kopesa bana nzambe et permettre bango bakoka ko, ko voir dans leur vie s'ils se retrouvent na kati ya ba biloko tozoloba awa de façon ke permettre bango bakoka kobondela nzambe koluka elongi na nzambe mpona koluka délivrance nde tolobaki thème na biso eza la sorcellerie et le sali donc tosui kaka mpona koloba la sorcellerie te mais bandeko de leur part basala effort nzambe asali déjà par la grâce message oyo ekomela yo yo moto olanda biso na nzela ya baetando ike osala makasi de ta part okoka koluka elongi na nzambe kokota mabondeli koluka elongi na nzambe mpona kozwa délivrance nde tolobaki je crois na baémission elekaki on avait introduit on avait expliqué qu'est ce que la sorcellerie comment la sorcellerie s'opère tolobaki eza na mate 10 10 là nous allons pas revenir faute du temps tomekaki koexpliquer trois sortes de sorcellerie et puis tolobaki conscient et consciente la sorcellerie par la force des esprits et tomekaki kodévelopper les signes oyo moto akoki koreconnaître soki azomona yango tout autour de lui ou dans sa vie s'il vit dans la sorcellerie. Quelques signes tolobaki yango, todéveloppa na émission elekaki. On a parlé sur bapoison satanique, on a parlé sur les rêves diaboliques, on a parlé sur des phénomènes bizarres diaboliques. Je crois c'est parmi les éléments oyo tolobaki na fois passée. Aujourd'hui, tozo continuer matin na biso. On avait tenté de parler sur le mari de nuit, les trois quatre dimensions du mari de nuit, mais on a préféré de commencer tout d'abord sur des réclamations, sur des lois dans la sorcellerie. Bien aimé, na mokuse mpona kokota mpenza kolanda badictionnaire ebele ebele te, tolobi tozolobela sur la réclamation, sur les réclamations et les lois dans la sorcellerie. Bien aimé, la réclamation, moto akoki koréclame kaka eloko eza ya ye. Motu oyo eloko eza ya ye te aza na pasi po akoka koréclame yango. On s'est trouvé un jour na service à délivrance d'une sœur qui a été plongée dans la sorcellerie. Tokóma na difficulté ya koarracher sœur wana na kati ya délivrance wana. Pourquoi? Parce que le monde ya ténèbres bandaki koréclamer que c'était une sœur oyo azalaki ya bango. Alors, mpona koarracher, il a fallu premièrement que la sœur azala consciente, abanda korenoncer na oyo azalaki na yango na monde ya sorcellerie, koboya misala na mabe. Et puis biso toza sikoyo na makoki ya korécupérer ye na makambo azalaki nango na monde ya sorcellerie. Voilà soki nakoloba na mwa moke etali réclamation. Et puis toparler aussi sur des lois. C'est esika makambo ebele efandi. Donc eza kaka likambo moko, réclamation et loi. Loi, mpona koloba kolanda mpenza badictionnaire ebele ebele te, tolobi loi en réalité eza à peu près barègle, ba baprincipe oyo bato batia en général mpona bon fonctionnement ya mboka. Il y a des règles oyo mpe Nzambe apesi, eza mpe na règle oyo bato oyo bapesi. Mais barègle oyo toyini tolobela awa, to baloi, to baprincipe oyo toyini tolobela awa, eza beaucoup plus baprincipe oyo na monde ya sorcellerie eza na bato mosusu badicte baloi na bango, badicte baprincipe na bango, badicte bacondition na bango. Je me souviens encore, lorsque tobandi mosala na biso na Banguba, na avenue oyo tozali, toakokuta déjà baloi oyo ezalaki na kati ya avenue oyo: libala eza mpasi mpona mwana mwasi. Donc bana basi babala te, bana basi babanda mobulu avant l'âge. Et puis lisuka na yango eza ke bana babala basi babota avant le mariage. Mpona bana mibali, ezalaki bana mibali bakoma barebelle devant leurs parents. Et je crois nous avons attaqué beaucoup plus le travail. Tant tobandi mosala délivrance na Banguba, on a beaucoup plus ciblé des jeunes, parce que bango nde bazalaka cible. Na koloba na bana Nzambe ke bato oyebi histoire ya délivrance ya Banguba, bana oyo toresisaki koamener bango na mosala Nzambe te, la plupart des cas, la majorité na bango sur cette avenue bakoma bakuluna ebele, base retrouva na baprison, mosuku bakenda babuluo. Mais baoyo toresisaki korécupérer na bango na mosala na Nzambe, lelo nde tozoloba lelo ba baserviteur de Dieu ebele baa na kati na mosala. Je crois l'œuvre de Dieu tosala, exemple eza palpable. Alors, tant tozolobela sur baloi, sur baréclamation, ekoma nde nini ke bato abanda koréclame? Ekoma nde nini ke baloi ebanda kos'impose na vie ya bato? Nalobi il y a deux étapes, il y a pratiquement trois étapes oyo esalaka ke baloi ebanda koréclame na kati ya bomoi ya motu. Premièrement, tolobi bacause eza nombreuse. Première cause, tolobi, c'est la personne lui-même. Na bomoi ya motu, il y a des actes oyo moto akoki kopose, et baacte oyo motu oyo apose lobi ekomi osala ke le monde ya ténèbres, le monde de la sorcellerie ekomi na droit ya koréclamer, ya koimposer les choses na bomoi ya motu. Bamosusu eza par ignorance et d'autres aussi eza par connaissance des causes. Moto asali likambo, ayebi ke likambo na osala, ntina nango esuka boye, e na suka nango, ntango ebandi koréclame, abandi okima epai na Nzambe. Donc wana, nous disons, première cause ya baréclamation ya baloi eza motu ye moko. Deuxième cause ya baréclamation ya baloi, tolobi eza la famille dans laquelle on est sorti. La plupart des cas, bana na Nzambe ebele oyo bazokutana baproblème lelo, eza na mabota oyo bango babimi. Na kati ya mabota oyo bango babimi, eza na makambo oyo baancêtre na bango basalaka, bapacte oyo baancêtre na bango basalaka, baalliance oyo baancêtre na bango basalaka. Ezosala ke aujourd'hui baacte wana, bacondamnation, ba, ba, ba baloi ekomi koréclame bana Nzambe, malgré moto azokoti déjà na baprière, abandi akoluka elongi na Nzambe, mais quelque part les lois ezo baréclamation ezolanda ye. À part la famille, Il y a l'endroit dans lequel on se trouve, c'est-à-dire eza na baplace mosusu eza nango mutu te, eza nango mpe famille te, mais eza na baplace mosusu mutu afandi dans une parcelle oyo mutu aki kokota. Ntango mosusu na kati ya lopango wana, avant mutu akota, bato oyo bazalaki wana basi balonai lonai biloko na kati na lopango. Et ntango moto aye na kati ya lopango wana, abandi kosubir baforce spirituelle oyo eza imposé na kati ya lopango. Kolandisama na lopango, tozomona aussi na kati ya avenue nde nalobi eza na basorcier oyo baseliga, oyo baconstitua une force dans l'avenue, oyo na kati na bango balobi ke na kati na avenue na biso ekezala boye. Alors mwana Nzambe, ntango oza na kati ya baavenue ya ndenge wana, il faut oyeba ke tu dois combattre premièrement baloi wana mpo koya koémerger na kati na bomoi na yo. À part baavenue, il y a aussi des quartiers, il y a aussi des villes, il y a aussi des tribus, hein. Chaque tribu eza na baloi mosusu eréclama précisément na chaque tribu. Omonaki na tribu oyo eza na loi moko boye efanda, eza na baréclamation moko efanda, eza na bahabitude moko efanda. C'est dû na baréclamation, c'est dû na baloi. Alors aujourd'hui, nous allons développer le premier point oyo tolobi l'homme lui-même est la cause, c'est-à-dire baréclamation ezoya na bomoi ya mutu, eza nango famille te, eza nango nini te, mais tobandi na point oyo mutu ye moko aza à la hauteur ya makambo wana. Alors na premier point ya mutu ye moko, tolobi par ignorance, c'est-à-dire moto aosala makambo, azoyeba te makambo aosala oyo nini ekomela ye. Tobanda procéder na baexemple mpona koexpliquer bana Nzambe comment baloi ekóma na bomoi ya motu. Baexemple oyo tozopesa, c'est beaucoup plus babiloko oyo nous avons vécu, nous avons écouté à travers mosala délivrance. Nazwi témoignage ya liboso, témoignage nalanda epai ya notre pasteur, notre ancien pasteur Kondo Akondo, na nzela ya nsango malamu. Ntango azoteya, alobi eza na garçon moko, ntango azali na age ya 7 ans, na Ngiringiri, ntango azokende na chemin de l'école, pembeni ya cimetière, alokota mbongo. Na age ya 7 ans alokota mbongo. Ntango aya, ayebisani mpe famille te, mwana moke alia na ye. Mais pendant 50 ans, c'est-à-dire kobanda mwana wana azalaki na age ya 7 ans ti akóma na age ya 50 ans, à un certain âge de la vie ya famille na bango, bato bandeka kokufa. Donc il y avait de réclamations par rapport à mbongo ya garçon aliaki. Le monde à ténèbres ekomaki na autorité sur ses familles ya koréclamer bato à partir d'un certain âge. Je crois, l'homme de Dieu Kondo Akondo, ancêtre, place oza ozolanda biso, je t'ai béni à travers ces témoignages. Je crois il peut les reconnaître si ma mémoire est bonne. Ce n'est qu'après avoir koluka Nzambe. Vous imaginez 50 ans où la famille etikala na loi de la mort, tout simplement à cause ya mutu moko. Pendant qu'il était encore enfant, c'était par ignorance, il ne savait pas que mbongo nazolokota ememelanga kufa na kati na libota wana. Eza premier témoignage. Deuxième témoignage, nazwi témoignage ya Voici l'homme, pardon, témoignage ya Onésime, l'homme de trois points. Ntango azoteya, alobi un homme conducteur de véhicule ya minene na nzela ya Bakongo, ntango azopumba mutuka na ye, aécrase mutu na nzela, moto akufi. Mais du fait que ezalaki na butu, bato bazalaki te, conducteur wana akei na ye. Famille wana baya, bakuti kaka ndeko na bango ebembe asa akufi. Bazwi ebembe na bango, mais moto asali boye mpo na nini? Ne pouvait ne fût que kokutana famille, kosolola, koyeba nini tokoki koleka na enterrement. Alors avant baenterre moto wana, famille wana, ils ont prononcé des paroles, balaki, balobi, je ne sais pas, ils ont fait de cérémonie et puis bakundi ndeke na bango. Le chauffeur wana, ntango akei, amoni mpo na ye, amoni kaka elekani na yango, mais na kati na famille na ye, abandi kovivre badifficulté, basouffrance na niveau ya moke te, jusqu'au point abandi kokanga bana na ye ndoki. Akangi mwana moko ya mwasi ndoki. Etango azobeta kutu mwana na ye ya mwasi, soki liso etobokaki, so liso ezwaki défaut na oza ndoki. Fin de compte, lokola baprière ekoma, bamemi mwana wana na église epai ya notre pasteur Onésime, l'homme de trois points. Ntango baconsulte Nzambe, baye kocomprendre ke bapasi nyonso, baproblème nyonso, bacrise nyonso, kokweya nyonso ya papa wana ezalaki du fait ke abomaki motu wana na nzela ntango azosala parcours na ye. Et puis à la fin, il n'a pas eu le temps de négocier avec la famille. Donc suite ya cela, na déclaration famille wana balobaki Ebandi ko réclamer na kati na bomoi na ye et famille ne. Fin de compte, il devait retourner au village place aboma ye mutu, kokende kokutana na bato ya village wana, kosolola na bango, kotala dans quelle mesure il pouvait trouver la solution na problème wana. Je donne un exemple, un autre exemple, exemple ya pasteur Lucien qui nous a donné ici dans cette église. Pasteur Lucien azoteya na mateya na lobi, un jeune garçon dans sa famille, tellement il est courageux, bayebi kaka aleki nde moto ayibaka. Et ce jour là ezalaki leki ne te moto ayibaki, ye nde ya nde moto ayibaki. E ntango yaya ayibi, ntango papa azotuna, yaya saute premier: "E, eza nani? Eza leki nani moto ayibaka?" Papa na kanda be: "Yo mpenza kotika moyibi te." Papa azwi ceinture, ntango azobeta leki na ye, ceinture wana etuti leki ne na lisu. Songe ya ceinture etuti leki na lisu, eleki lisu etoboki. Maintenant, je me pose maintenant la question na yo moto ozolanda ngai. C'est vrai, na miso ya bato leki wana abetami. C'est vrai, na miso ya bato leki wana liso etoboki. Mais liboso na Nzambe, leki wana aza innocent. Toi, tu crois que même ata moto yango asambelaka te, ata yebi ne Nzambe te, kolela na ye Nzambe akoyoka yango te? Donc c'est la question que je pose na bato lelo bapoza baacte, bayebaka ke non, bamona nga te, bayebi nga te. D'ailleurs kutu, je me souviens encore un jour na voiture Hiace, tozoya na nzela, voiture Hiace eyaki na mwa vitesse, mama moko azokatisa, chauffeur wana tuta mama wana, asopana kuna et puis adémarre, akenda. Mais je me pose la question, baka oyo place famille wana eza, place garçon oyo aza atikali liso otoboka toute sa vie na problème oyo, aza innocent. Nalobi, nazwi kaka garçon oyo, soki lelo abimisi maloba mabe mpo na ntina na moto oyo na nzela na ye akomi lisu moko, toi, tu crois que réclamation na ye, maloba oyo akoloba esimba ndeko te? Natia kaka point d'interrogation. Biso libota na Nzambe tokoyeba korépondre na question wana. Je vous donne maintenant un exemple que moi-même j'ai vécu. C'est une histoire que je connais bien avec certitude. Et cette histoire, il y a un enfant pendant ses études primaires. Moi, wana abandaki kotanga, c'était sa mère qui devait supporter sa charge d'études. Mais maman aboti ye, abandaki mpenza kos'occuper na charge na ye te ya kotanga. Un jour, ntango aye, amoni ke mama na ye azali na marchandise na ndako. Ah mais ah, comment expliquer ngai naozanga mbongo ya minerval, mais mama aza na mbongo na ndako, aza na marchandise na ndako? Quand même naza mwana na ye. Mwana wana akoti na ndako, mama azalaki te, azwi une partie ya marchandise, abimi nango na nzela, nsima azokende nango. Baye koinformer mama, babi: "Hey, oyeba nde oyebi te, mais mwana na yo akoti awa, azwi marchandise wa biloko notekaka, ake nango." Mama nalandi mwana na ye, papa arécupéré. Ntango ake arécupéré mwana, abotoli mwana marchandise wana. Eh, biloko na ngai natekaka bona ozo yoyebi kaka nde basi bazalaka. Ntango azoloba, arécupéré biloko. So mwana wana, place azalaki na mpasi na motema ke place azotanga bazobenga na ye, mais mama quelque part aza na marchandise, aza na biloko na ndako. Mais comment expliquer ke mama kozwa ata mbongo ndambu ta apesa nga nafuta minerval? Nakolela mwana wana, alobi: "Nga naza mwana liboso, nga nabimi, yo nde moto oboti nga, ozonégliger nga, minerval nango ozofuta te. Ebongo mwana mosusu oboti nde ofutela ye minerval?" Bien aimé, ezali nango kaka basimple parole ya regret, ya kolela ya mwana: "Ngai mwana oboti, ofutelanga minerval te. Ebongo nde so oboti mwana mosusu nde ofutele minerval?" Mama, ma sœur wana azala na bana mibale. Nakoyebisa bino, ti kokufa na ye, sœur wana luka kobota, luka kobota, tika kozwa kobota te. Tout simplement parce que il y a eu des gens qui ont pleuré, il y a eu des gens qui ont réclamé, mais kolela na bango, il y a une certaine puissance qui ont récupéré. Yango tozolobela baréclamation et les lois de la sorcellerie, c'est-à-dire likambo moko esalami nango, mais le monde ya ténèbre, monde ya sorcellerie récupéré yango, ekomisi yango ya bango, ekomi kosalaki na bomoi ya mutu makambo ekoka komarcher te. Aujourd'hui, j'interpelle encore bapapa, ba surtout bapapa. Oza na mosala osalaka, ozwa mbongo, me na ndako na yo bana bazolala nzala. Papa, kolela ya bana wana, sache-le que un jour il y aura des problèmes dans ta vie. Je connais encore un papa, pour le même exemple ici. Papa na sundola, asundola bana na ye, asundola ndako na ye, akenda kovanda na deux, pas deuxième bureau. Bien aimé, pendant tout le temps ya mosala ya papa wana, il a vécu avec le deuxième bureau alors que les enfants sont en train de souffrir. Mais aujourd'hui, nayebisa bino ke papa na abeli, lelo ntango abeli, aza toujours na malade, na cité malade oyo aza nango te, peut-être peut les reconnaître ici na kati ya mateya oyo. Aujourd'hui, ezaka bana na neti bakomi koluka basalisa papa wana. Baavantage nyonso azalaki nango, oyo nyonso azalaki nango, aujourd'hui eza lisusu te. C'est pour dire que acte nyonso moto aosala, ma sœur, mon frère, acte nyonso ozosala, sache le ke ekozala lobi ezoapporte lo bénédiction, tout comme lobi ekoki koapporte lo malédiction. Alors tant tozolobela biloko oyo, lorsque ozo se retrouver na kati ya biloko oyo, osengeli osala effort ke na kati na vie nokoka koarranger. Je connais un autre exemple, le cas d'un ami. Pendant qu'il azotanga, ntango aza na 5e des humanités, ami wana azalaki na copine na ye, et ces copines là nde moto asupporte baétude na ye kobanda de 5e des humanités ti asilisa baétude na ye universitaire. Et Nzambe asali ye mpe grâce, asalaki droit, asilisi baétude universitaire. Et aujourd'hui, ntango akomi na mwa possibilité, abosani mwana mwasi oyo asoutenir ye baétude na ye. Mpo na ye, amoni peut-être ke mwana mwasi wana akoki su na ye te. Mpo na ye, amoni ke mwana mwasi wana akoki mokolo. Mais pendant tout ce temps là, ntango mwana mwasi wana abandaki kosoutenir ye na baétude, amonaki mokolo na ye te. Pendant tout ce temps là, ntango mwana mwasi wana osala baeffort, batransport azopesa ye, azalaki mokolo te. Bien aimé, toi, tu crois que soki mwana mwasi wana akolela na ye, azoréclame mpo na ntina na mwana mobali wana oyo pendant, imagine ke moto wana na 5e des humanités ti asilisa université na campus, combien zwaka ata terme de transport, combien cette fille a dépensé? Cette fille a dépensé dans l'esprit, dans l'espoir que ntango nazodépense, ntango mobali akozwa mosala, ngai na ye tozala na kimia. Mais après un certain temps, ntango mobali azwi mbongo, akende koluka basi mosusu. Et naoyebi biso même, je parle aujourd'hui, malgré mosala azosala, mais tu vas retrouver na kati ya vie ya jeune homme oyo aza na stabilité financière te. C'est-à-dire azobundabunda, mais so otali na bacollègue na ye mosusu, tu vas voir que les gens émergent, baza na mituka, baza na par rapport ya connaissance aza nango, par rapport ya compétence aza nango, aza moto il fallait peut-être azala propulser plus loin. Mais so otali, tu vas remarquer que eza moto azobundabunda kaka, aza moto azobundabunda kaka dans la vie. Et ça crée même l'instabilité sur le plan même ya mariage na ye. Lelo aza na mwasi oyo, lobi aza na mwasi oyo. Pourquoi? Parce que mwasi ya liboso alobi mo yo osundoli ngai, onéglige ngai, nde okende obala mwasi ya mibale, nde otyai na ndako, nde obala mwasi ya misato, nde otyai na ndako. Voilà à peu près source ya na bomoi ya garçon nazoloba. Sont des cas que je connais bien, oyo badifficulté ekoti à partir ya comportement ya motu, lolenge azose pose na kati na vie na ye. Alors oyo tozolobela awa, esenga na mwana Nzambe abanda comprendre ke na kati na vie na ye asengeli arranger. Komibeta tolo te ke vie eza ya yo, komibeta tolo te ke oza mokonzi. Un jour ki bokonzi wana esila. Nakozwa exemple mo na Bible: Saoul, pendant qu'il était roi, à un certain moment na kati na bokonzi, lorsque azo poursuivre David, aye kokutana na famille oyo David ayambaki un sacrificateur oyo David apesaki ye épée. Ntango akuti, baye kobeteli soki non, mais oyebi te ndenge oza. Mais David, sacrificateur wana aidaki David, apesi biloko ya kolia, apesi ekuta épée. Si je me trompe pas, c'est Abiatar, je ne sais pas, si je me trompe pas, si ma mémoire est bonne. Alors ntango Saoul na kanda na ye ya kopoursuivre David, azwa famille ya sacrificateur wana nyonso, abara bango, aboma bango. Kaka mwana moko nde moto akimaki, aye kose réfugier epai ya David. Bien aimé, il y a eu des années plus tard, plus tard, alors plus tard, des années plus tard, souffrance ekota na kati na Israël, difficulté ekota na kati ya Israël. Mais lorsqu'il bake consulter Nzambe, Nzambe ayobake non, un jour Saoul na kati ya bokonzi na ye, il avait détruit cette famille. Et réclamation, makila ya bato wana ebandi kosenga vengeance. Bake kotuna famille: tosala na bino nini? Alobi ah papa, bopesa biso bato 7 na famille ya Saul toboma bango. Ceci so nazoloba yango eza mpona koloba nini? Eza mpona koloba ke bien aimé, okosala likambo yo lelo, yo moko oza mutu personnellement, osali likambo. Mais yeba tôt ou tard ba conséquences nango ezali. Ba réclamation nango ezali. Bien aimé, ana nazwi exemple ya un frère na kati ya famille. Na kati ya famille, il y a l'héritage. Makambo nazoloba eza makambo que nous avons vécu. Na kati na famille, il y a l'héritage. Mais na kati héritage wana, il y a seulement moi poignée ya bato na kati ya famille ne ba profiter na yango. Nayebi te mingi eza bana liboso nde basankampara na héritage. Mwa ndambu kaka ya personne bazo rese koprofite na yango. Mais bana mosusu batikali babi, mais liboso ya Nzambe biso mpe toza bana. Tosengaki te tobotama na kati na libota oyo. Mais pourquoi tobotami na kati na libota oyo oyo mwa ndambo ya bato baobénéficie na héritage wana? Bien aimé, yokanisi kolela bandeko wana. Ntango mosusu baolia te banda ntango ti pokwa, mais bakanisi ntango mosusu bakoprofite na héritage na bango. Bien aimé, oremarke na kati ya biloko ya boye, tellement il y a des gens qui réclament, les gens qui souffrent, qui pleurent. Bien aimé, la plupart des cas héritage esalaka eloko te. Omona moto a hérité biloko ebele. C'est pourquoi omona bato ebele, papa a travaillé makasi, papa a travaillé trop, atiki biloko ebele, mituka, atiki makambo ebele. Mais on remarque que héritage wana eprospéra te. Mpo na nini? Parce que bao batikali nsima, soit bapapa lei basampare, bana bango souffrir, soit mwa bato moko boye abimi yanke nango, bato bazolela. Mais biso mpe tokoka koprofite, mais pourquoi toprofite te? Bene omona osukasuka ateki. Je connais un jeune garçon, bien aimé, ateki lupangu ya papa na bango asombaka mpona mama na bango, azalaka mwana moko. Mais ntango ateki lupangu wana, na mbongo azwi yayi ba 13 000 $, akekota nango libala. Mais mama oyo abalaki mobali oyo azalaki kolo mobali aprofite ata na un franc te. Bien, mais na minute oyo nazoloba na, ce garçon était envoyé en prison deux fois déjà. Ozolanda nga, ase retrouve na mbongo akendaki nango, akekota na epai ya mwasi ya ndumba, akekota libala. Soki asengi 100 $, mwasi wana akati 200, asengi 200, mwana mwasi wana akati 400, ase retrouve 13 000 $ nyonso esila. Et soki otali vie ya garçon na lelo, ezaka vie ya baproblème. Pourquoi? Parce que il y a des gens qui réclament leur part, surtout na matière d'héritage. Okomona ke kimia ezalaka te, kimia etikala kozala te. Pourquoi? Parce que eza na bato bazolela. Yo moto Nzambe apesi yo autorité, oza na batravailleur na yo, baza bato oyo baa bato ya Nzambe, traite bango lokola bahumain, komona bango bato pamba te. Ntango bakolela, Nzambe akoyoka bango. La Bible dit, soki oza na mercenaire, koretenir salaire ya mercenaire te. Soki moto atravaille, pesa ye mbongo na ye. Eza na bato mosusu baza na baproblème, bazwa akota na baproblème sérieux na vie parce que azwa eloko ya moto alingi kopesa te. Nazwa même problème ya banyongo. Bato mosusu oyo azwi nyongo wana kaka bokutana na lola po afuta. Je crois dans la Bible, la Bible est claire là-dessus. Il y avait un prophète. Un prophète avait emprunté la dette. Bien aimé, c'est même pour nous les serviteurs de Dieu. Oyo tozoloba, bien aimé, nkolo mbongo aza besoin ya mbongo na ye, azoréclame. Ata oza na force, oza na nguya, ata oza nani, ntango ye azoréclame mpo na mbongo na ye, eza mbongo na ye. Prophète abandaki kosalela Nzambe, prophète akufi. Mais ntango prophète akufi, qu'est-ce qui s'est passé? Bato baye koyebisa mwasi, babi: "Omoni, mobali na yo azali na niongo na biso, mais lokola mobali no akufi, biso tomoni eloko ya kozwa eza te, tozokanga kaka bana mibale, tokende na bango." Bien aimé, pourquoi? Parce que bato wana bakomosenga bana mibale po ani bakomi koréclame bana mibale po ani? Parce que papa na bango, malgré kazali mosali na Nzambe na se na mabele, ntango azali na se na mabele, azwaki banyonga batafuti te. C'est pourquoi omonaka, bien aimé, pour nous les Africains, ntango moto akufi, eloko ya liboso batunaka: nani aza na niongo na ye, azalaki na nyonga nani? Parce que même na sa mabele, baréclamation ezalaka. Ntango moto oke na nyonga ya bato, bien aimé, même na sa mabele ozala na kimia te. Les gens vont te réclamer. Kokatisaka te ke bon, lokola papa wana autaki kozwa mbongo na fika, asombi bayesi nde misato, ayi bon, kala mingi te bayasi ebanda osunganga. Malheureusement, bayasi yango mpe akende otiango na côté ya prison centrale kuna. Jour baobuka prison centrale, batumbi bayasi wana misato. Papa se retrouve maboko pamba. Donc mpo na solution wana papa wana avant même kuta amona bayesu wana papa wana apike crise akufi. Na inayebisa mwana nzai moko aza awa. Kokanisa te ke liwa eza solution. Ke non na ba problème naza nango ba nyongo naza nango me nakufa te. Banda nanu ko régler ba problème ya bato avokufa. Loba na nga amen. Parce que na sa mabele kuna oza na kimia te aussi longtemps ofuti ba nyongo ya bato te. Papa, tozwa ekamo ya Bible ya réclamation. Papa, zwela biso le livre ya, ya, ya Juge chapitre 1 verset 9. Juge. Juge na suka Bible, Juge après Pierre. Jude. Jude. Juge. Jude. Oui, Jude. Jude chapitre 1 verset 9. Tolandi. Là, vous allez voir aussi une forme de réclamation. Papa Soko la biso. Jude chapitre 1 verset 9, j'ai lu au nom de Jésus. Amen. Or l'archange Michel, lorsqu'il contestait avec le diable en lui et lui disputait le corps de Moïse, n'osa pas porter contre lui un jugement injurieux, mais il dit que le Seigneur te réprime. Bandez la lecture. Or, l'archange Michel, oui, lorsqu'il contestait avec le diable et lui disputait, lorsqu'il contestait avec le diable, il contestait avec le diable. Pourquoi? Continuez. Lorsqu'il contestait avec le diable et lui disputait, oui, le corps de Moïse. D'autres à Moïse. Pourquoi? Pourquoi les diables réclamaient le corps de Moïse? Bien aimé, vous allez remarquer que dans la Bible, bato nyonso bakufa bazala na séjour des morts. Parce qu'il y avait des lois. Ato ça nzambe maintenant on va neko kweya place ça na séjour des morts. Et comment il attend à Moïse? Pourquoi on réclamait Moïse? Moïse aza mutu atambola na nzambe. Tanga zo te pa nzambe longine zo ezo ezo ngenga. Pourquoi bandeko réclamer lo ezali na kata Moïse? La Bible dit Moïse a kola na intelligence, na sagesse égyptienne. Quelque part, kokola Moïse, c'est l'Égypte, c'est la magie, c'est l'occultisme. Nde azalaki nango na maîtrise. Ce qui a fait aussi qu'il soit aussi différent des autres. On croyait même qu'il sera pharaon. C'est pourquoi tokota place wana ke lorsque tokota na kati ya ba réclamation, c'est-à-dire tokota sur la personne est lui-même la cause par connaissance des causes. C'est-à-dire mutu ye moko akokota na kati ya makambo. Ah, tozoloba par ignorance. Par ignorance, Moïse a grandi na kati ya palais royal. Il ne savait pas ce qu'il faisait. Mais après sa mort, diable a dit non, Moïse, oh, hein? Ok, pas nzambe eta, ok, na séjour des morts. Mais bah, ange a dit non, papa, mutu afanda na nzambe phare à phare, a se retrouver dans séjour des morts. Vous comprenez la réalité, ouais. Vous comprenez la réalité. C'est-à-dire, même après la mort, il y a la réclamation. C'est pourquoi nous, les enfants de Dieu, nous devons faire très attention. Il y a plusieurs exemples où on remarqué que il y a des réclamations. C'est pourquoi, si on a vu exemple, c'est pour nous le baquet. Et nous le battons que so osambela nzambe nde ba réclamer biloko na bango te. Ezala osambela, ezala osambelaka te. Ke bana ba acte zo poser ou permettre que monde atene ba koma na bokonzi epai na pour rien. Parce que toi-même tu as ouvert la porte. Bien aimé, on remarqué que na kati na Bible, David azaki muto un grand guerrier, abanda obanga bitumba te. David abala à travers bitumba. Bayebi se bomela biso sans Philistin yeba yaka na bango, yaka na maboko na bango to peso mwasi. David akenda bunda bitumba longa. Mais lorsque mwana ne moka bandi kolanda David akimatika Jérusalem. C'est pour dire quoi? Pourquoi David a comme un niveau au kima? Parce que David avait posé des actes où c'est là que monde attenait comme une autorité syrienne. Monde attenait comme il réclamait qu'il ne mérite plus d'être roi. Moïse a dit mwasi ya bato ya Eri. Azwi mwasi ya bato ya Eri, Eri, ah, non seulement celui qui a mwasi ya Eri te, mais azwi Eri atie la première plan bitumba. Et puis Joab tie pendant la première ligne. Eri akufi. Et qu'est-ce qui s'est passé? Bible lobi oh nyonso asalaki yango na kobatama. Nzambe a permettre que ça m'a plein jour. Mwana na ye moko Absalom. Aye, ba pese conseil ba non. Po bokonzi no pene fanda bien. Zwa basi nyonso papa no bakoma basi na yo. Batongele ndako mona likolo. Bato nyonso bayebaki non, elelo oyo Absalom alale na mwana, mwana mwasi tel ya David. Lobi Absalom alala ete na mwasi tel ya David. C'est pour dire que nous devons faire très attention. Ici, je prends nazolobela beaucoup plus les hommes de Dieu, le pasteur. Basai na Nzambe, bandeko na ba pasteur, faisons attention. Alléluia. Loba na nga amen. Lelo ba pasteur ebele bakoya na kati na ba église. Na kati na yebi te so na ba permanence, ba wike Nzambe amona biso te. Faites très attention. Bien aimé, oyo moto asemaka alonaka yango. Je me souviens encore l'histoire d'une sœur azokufa mabe otanga kombo ya pasteur mo atiaka ye zemi. Sœur wana alongoli zemi, zemi wana ebandi compliqué. Mais mpo na respect ya motu na Nzambe, sœur abo cité kombo na ye. Kokanisa te ke osalaka kobatama Nzambe azomona te. Loba na nga amen. Wana nazwaki mwa ba exemple kaka ya makambo esalaka ebanda obenda ba réclamation na bomoi ya motu. Wana tolobaki eza par ignorance, c'est-à-dire motu ayebi te, hein? Aosala makambo mais ayebi te. Deuxième chose tolobi par connaissance des causes, c'est-à-dire motu ntango aosala likambo ayebi ke lobi napesi deja bokonzi na ngai na maboko ya Satan. Nazweli bino exemple moko ya oyo nayebi bien esalama na famille, nayebi yango bien. Un homme, il était médecin, médecin na banque, très généreux. So moto abeli mwa kisi mwa nini, esalaka Nzambe asali ye grâce, ayokende poto po acontinue baétude na ye. Ntango akomi na poto, bino moyebi kaka ba science soki te elingaka bato ya mayele, basollicite akota na Rose Croix. Je n'ai pas la précision de la maison, mais probablement ekozala Rose Croix. Et ntango akoti kuna asadere, ntango azongi, il y a eu beaucoup de choses qui ont changé. Ba voiture, ba ndaku, même fa, il y a, il y a même na ba TV, ba ventilateur. Vraiment, ntango ya na ye na Europe, il y a eu beaucoup de choses ezalaki na kati na ndako la famille. Mais lorsque na occultisme ne bandi ko réclamer, bando senge sacrifice, abo opesa sacrifice. Asutuka boye pa mwana moko andaki kotambola batuti ye na mutuka. Asutuka boye mwana moko amataki akweya bukani. Asutuka mwana moko apike kisi kuna malade. Ye moko amilobeli na mutu na ye. Mais pourquoi bakozwa bana na ngai? Oyo koto, oyo koto problème, oyo koto problème. So bakozwa bazwa ata ngai. Mais pourquoi lobaki ndenge wana? C'est parce que ayebaki oyo abandaki kosala. Loba na nga amen. Parce que ayebaki place nga na kei, contrat na signaki ke esengelaki napesa sacrifice. Et comme jusqu'au moment sacrifice, tellement ndolinga bana na ye mingi aboya kopesa bana na ye. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Comme il avait accepté lui-même de se donner sacrifice, quelques jours après, ayokweya malade, akweka na kati ya ndako, na kati ya chambre, bamemi na hôpital, 3 jours à comment, et puis 3 jours après, ayokufa. Mais comme il y avait déjà un contrat esengeli apesa, na nsima na ye eza na bana mosusu bakufaki. Et je dirais même que na biloko nyonso atika, eza na eloko etikalaka te. Même TV asombaka yaka na en Europe. Moto aye kobongisa TV, sérieux wana, vous imaginez, à l'époque, nayebi te bane so combien wana, TV en couleur ezalaka mingi te. Aka na marque moko ya Gooding à 31 pouces. Ben, mais réparateur aya alongolaka THT. Oh, THT wana ebandaki komonana te. Ntango alongolaka THT wana voyageaki na wana Kasai. TV ekendaka. Oh, radio cassette ya Gaillard asombaka. Ben, mais ebeba lokola ba biloko ezokweya, ba éternité ezokweya. Oh, porte, biloko oyo aza, oyo nyonso aka na comme objet. Oh, ba bijoux. Mwasi nde mokomi so azotambola bo paf, mutuka ekotisi ye nzela poids lourd. Ekoti nzela poids lourd, ba dévier ye, ba braquer bango ba armes, ba bijoux nyonso ekenda. C'est pour dire, hein, le diable a réclamé oyo aye. Loba na nga amen. Oyo nyonso eutaki na monde ya ténèbres. Olingo linga te ezonga kuna parce que eza ya bango. Voilà, moi moke oyo nazalaki na yango, ba exemple eza ebele. Tozwa exemple mosusu, tozwa exemple mosusu ya moto ake ye moko na kati ya occultisme. Bien aimé, ntango déjà moto aotia makolo na ndako ya banganga. Oh non, eloko ebungai na ndako. Tokende koluka. Na ope mwana Nzambe makolo malembe malembe oke na ndako ya nganga. Yebaka ntango ozokota na ndako ya nganga, yo moko oke déjà ko se rendre. Bien aimé, ba exemple eza ebele côté oyo mutu ye moko alie vie na ye ekoma na kati ya ba réclamation parce que ye moko akeki ko se rendre. Bien aimé, il y a des livres. Là, je rappelle aux intellectuels. Bato bolinga kota ba Facebook, bato bolinga kotala ba livre ebele ebele wana minene. Bien aimé, tout est permis mais tout n'est pas utile. Autrement lobana amen. Tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Et je crois il y a des sites oyo mutu avant kota bayebisi eda bacondition na kati ya site na biso bacondition eza boye, eza boye, eza boye. Si tu veux s'adhérer, loba ok, formulaire ya rempli ya condition ya remplissage mpo kota na kati ya site wana. Mais yo lokola mwana Nzambe, ntango ozokota, tu as accepté librement okota na kati ya biloko wana, mais sache-le qu'un jour il y aura des réclamations. C'est pourquoi mona bato ebele, bavi na bango lelo ekomi ya kotengama, azobundabunda sembola bomoi, azocomprendre te, ça ne marche pas. Pourquoi? Parce que mutu ye moko ake na kati ya mamondo, ake komikota ye moko. Lelo bandeko na biso ebele bazotravaille na basociété ya batélécommunication, basociété ya makasi. Je vais vous donner un exemple que vous allez rire. Un frère ake aloye besoin mosala, ake pa noko na ye. Noko na biso: non, nous engageons, hein. C'était un bon informaticien. Ake mpe pa bapesi ye bureau yango wana, bapesi ye clé yango wana. Mais pendant qu'il travaille, papa papa papa, azomona message moko ezobima na bande passante na se ya ordinateur na ye: asengeli aconsommer 1 kilo par jour de matière fécale. Premier jour, abeti ankara. Deuxième jour, abi oza déjà na retard, donc lelo ekomi neti il faut consommer 2 kilos de matière fécale. Voilà, amen. Amen. Mais yo moko okie, okie kokota na kati ya bacondition wana. Bien aimé, pour rire, il y a un exemple que un frère de la parcelle qui a donné. Abi en plein 12 heures, amoni mpenza jeep eye. Pendant que bango bazali na kapele wana, baomela mwa bière na bango, jeep ya kitoko. Moto akiti, lokola bazolanda ye, mbango akoti na tunnel. Azoluka, azoluka pa, azoluka nini tunanga, azolukaka nye, matière fécale. Akomi place moko wana, paf, amoni matière fécale. Motema ne kiti. Akoti loboko na poche, abimisi loto. Azwi mpenza otoka loto. Na 12 heures. Et azosala yango au vu de tout le monde. De quoi le frère était encore, il est encore ici dans la parcelle. C'est lui qui nous a donné ce témoignage. En plein 12 heures, azwi lutu na poche, abandi otoka nye, azolia nye. Bien aimé, yebisanga moto ya ndenge wana. Lorsque ba réclamation ebandi kokoma na kati na bomoi na ye, lorsque bandi kosubir ba loi, akokondamner nani? Parce que lui-même, il s'est adhéré, il a accepté facilement ya kokota na kati ya biloko wana. Je vais citer, je ne sais pas le temps qui nous reste, je vais citer un témoignage ya Voici l'homme. Témoignage ya Voici l'homme eza nini? Alobi une sœur a accepté libala. Bandeko basi, totala mabala tozokota. Yo moto ozolanda nga, tala libala ozali, libala bacondition. Mobali ntango aobala ye, ayebisi: omoni ndenge eza boye. Ça, c'est Voici l'homme, hein, l'homme de la seka. Alobi na ndenge okoti na kati ya libala na nga, condition ezalaka moko: mbeto otanda te, si ya mbeto okomba te, mais le reste ya mosala na kati ya ndako eza ya yo. La femme a accepté ces conditions. Mais ntango azo accepter condition ya ndenge wana, na mutu nayebi ke y a quelque chose qui est caché. Loba na nga amen. Réellement, bato balingaka koyeba eloko nini ebombami. Sukasuka balukaka ayeba eza nini. Alléluia. Bien aimé, bato balukaka bayeba sukasuka eza nini. Un jour, lorsque mobali ake mosala, cette sœur abi: mais ndako eza ya nga, nakoma ndako nde nini, ezalaka nde nini? Soki balali na mobali, esili. Ntango abima netake libanda, ntango azonga, akuta mpenza mbetu nyonso basi batanda. Ye atandaka mbetu te, asukolaka mpe badraps te. Ah, me nani atandelaka nga drap? Mobali ayebisi: yo kotanda mbetu te, yo kotanda mbetu te, kokomba mpe asa mbetu te. Un jour mosu abi: rien, nga na kokomba asa mbetu. Jour wana se décide akomba asa mbetu. Loboko, ntango azokotisaka loboko akomba sa mbetu, akoki bakangi loboko na sa mbetu, abenda boye ezobima te, abenda boye ezobima te. Tunaka nani abimi? Sirene moto abimami oyo, ata moto abimi abi: natikela mobali, natikela makambo nyonso, sala nyonso olingi, napesa yo mobali, me napesaka condition moko: sa mbetu kokomba te, mbetu naka kotanda te. Ebandi ndenge obanda okomba sa mbetu, frappe. Mobali place azalaki asanti ke mabe esekoti na ndako. Mutuka brr, adémarrer pa, akomi na ndako, ayokuta mwasi abetami ya mort. Bamemi mwana na mwasi na hôpital, babengi famille. Famille baye mbala: papa, famille, eza faute na nga te, faute ya mwana na bino. Ayebi bien apekisi akombaka sa mbetu, taki okomba sa mbetu mpo na nini? Loba na nga amen. Bien aimé, ce sont des choses oyo mutu ye mwa osadere librement. Mutu ye mwa osadere librement et ntango azokota kuna, il y a de réclamations ekomi kokota na kati na bomoi na ye. Et ntango ba réclamation ezoya, bien aimé, oza na force te, oza na pouvoir, oza na pouvoir orésister te, parce que yo moko osadere librement. Voici un mwa moke na oyo nazalaki na préparé pour la journée ya lelo. Avant de continuer, natiki batant s'il y a des questions ko répondre po tokoka koévoluer après. En tout cas, bandeko, ndenge toyebisaka bino kaka ke vous est formé au temps réel, c'est notre devoir. Vraiment tobongisami wana mpona ntina na yango. Ebele ya koloba ezali lelo topréféraki mpenza mosali na Nzambe aloba, azwa temps ya koloba, ekozala malamu mingi mpona ntina na biso tobénéficie nango. Mais tuna mpenza ya kotuna ebele eza te, parce que ocomprendre déjà mingi koleka, ocomprendre bien mingi koleka. Mais soki na kotuna motuna moko, eza kaka mpona kotalisa libota na Nzambe. Motei, toyebi te, tomoni baexemple mingi epesami, enseignement mpenza elandi eleki malamu. Bandeko balandi ya Bomoko ya Mboka bazolanda biso mpenza na bokebi malamu. Mais na bato bazose retrouve na kati na makambo wana, natuni motuna moko: eza na makambo mosusu moto asala, aposa acte moko mpa motu moko songolo pakala, oyo lelo ezokoze baréclamation, mais moto yango oyo alukela problème, ya kozela problème, akufa na ye déjà. Sikoyo akokende korégler problème yango pa ya nani? Voilà. Merci beaucoup, je crois. Ezala mutu wana aza na bomoi, ezala mutu wana asi akufa, la première des choses, l'homme doit pouvoir réparer. Papa, tosala délivrance moko, ozomonaki na kati ya délivrance wana bazolobaki: aza mwasi na ngai, na bala ye, aza mwasi na ngai, na bala ye, na okende te. Bon, mpo okende esengani bopesanga mbongo na ngai nabalaki. Eza na basere ebele lelo bakota na baproblème na koluka kaka oshina mibali. L'homme doit pouvoir procéder à la réparation. La réparation, premièrement, so moto aza na bomoi, so moto aza na bomoi, okende pa motu wana os'excuse. Zache azoloba boye: motu oyo nabotola ye biloko na ye, so nazwaki eloko ya motu moko, soki nazwaki 100 francs, ntango nakoki réparer, nazongisa fois 4. C'est ça la réparation. Bien aimé, soki motu wana aza lisusu te, il y a les hommes de Dieu qui sont là. Boconsulte Nzambe, Nzambe aopesa mode de réparation bosengeli bosala. Mais si moto aza nano na bomoi, bien aimé, koyoka soni te, procéder na réparation. Nakozwa eloko wana mpo na loba nini? Beaucoup des enfants de Dieu croient seulement que si je crois en Jésus-Christ, c'est fini. C'est fini te. Allez réparer. Ozwa, botola mbongo ya bato, osomba nango lupango, motu wana atikala veuve, atikala maboko pamba. Lelo ndimeli Yesu, osepeli kaka kovanda na lupango wana, motu wana atikalaka mobola te. Kende koréparer na motu wana. Bongo bato oyo bazalaki, apozaki acte ya ndenge wana, areconnaître ke napozaki acte ya ndenge wana, mais akipa mosala Nzambe, mosala Nzambe ateyi, abondeli mpo na ye, atie maboko, abondeli mpo na ye, alobi: Nzambe na nga alobi esili, esili, okangolami déjà, makambo esili, esimbi, kende, moto akosala eloko aza te. Bon, nakozwela exemple moko mpona oyebisa. Oke, soki osali réparation te, Nzambe akose faire yo réparation par force. Zala mpe so exemple, papa. Oyebi vie ya Paul, apôtre Paul? C'est quelqu'un qui a travaillé na évangile koleka baapôtre nyonso. Oyebi asuka vini esuka wapi? Na kati ya prison. Papa, toi tu crois ke milimo ya bato wana nyonso oyo Paul aboma boma wana, lelo nakomi mosali na Nzambe, nakoma mosali na Nzambe, bayebisa ye déjà ke non, omoni moto oyo na prophétie, tala moto boomona, baokangi bachaîne, baolie, baokei na ye. Ozo comprendre? Et l'apôtre Paul avait compris: moi dévier eza te, po akoya kokima, mais moi okima eza te, jusqu'à ce qu'il s'est retrouvé enchaîné. Paul akufa na kati ya prison, na kati ya bachaîne. Ye mo azolobaki na olinga bozala neti nga naza, à l'exception de ces chaînes. Bien aimé, d'une manière d'une autre, moto alekaka toujours une étape à réparation. Soki olingi kosala yango avant te, Nzambe akolekisa na bacondition moko esalaki yo mo ozomonaki mama marché te, c'est à cause de ceci, à cause de cela. Donc réparation eza obligatoire. En tout cas bandeko, ndenge tolandi, ndenge tolobaka na biso ntango nyonso, ntango eza ntango, ntango na biso mpenza ekomi na suka. Nabandi tokolanda lisusu émission na biso na profondeur na thème oyo kaka na bamikolo oyo ezali koya. Nayebi te, liloba ya suka, mosala Nzambe, maloba na mboka na yo. Ah, donc tozo poursuivre ba, ba enseignement na biso. Prochainement parler sur la famille esika moto abotami, esika nous les Africains surtout, nous les Congolais surtout, esika makambo ebele efandi. Tobotami déjà, tokuti na kati ya mabota et surtout ba, ba, ba famille royale. Vous verrez même na Israël, na Babylone, on a demandé baluka bato baza na sang royal, hein, qu'ils ont de l'intelligence, ou bato famille noble. C'est-à-dire, il y a des familles, pour la famille royale, ils ont fait des sacrifices, ils ont fait des pactes. Alors, malgré que baza lisusu te, dans leur sang, ces sangs-là existent, ces pactes-là existent. Alors, tomeka développer prochainement, bato bakolanda biso bakozala vraiment béni à travers nos familles, esika tobimi, lolenge nini baréclamation na baloi eza kos'impose. Ndenge ezalaka kaka, Nzambe wana apambola yo. Biso bandeko nyonso balandi biso na bamboka mipaya partout na Europe, Nzambe wana azala na mboka na bino. Bye. Fidèles téléspectateurs, suivez désormais chaque jour sur votre chaîne Bomoko ya Mboka votre nouvelle émission Bonzambe na Bomoko. Bonzambe ya Bomoko est une émission de qualité, de distinction et de pure réalité religieuse. Est une émission bilingue pour permettre à toutes ces personnes de pouvoir capter le serviteur de Dieu qui par leur expérience vous parleront du Seigneur, qui par leurs expériences vous édifieront. Ils seront là, prêts à vous aider. Restez branchés, restez connectés. Chaque jour, vous en saurez plus. Soyez bénis au nom de Jésus.